www.cinemapensionnaire.fr. Casarema.fr. Mingi na kati na mboka na biso na pesi bino mbote bondia bonjour kola pambo la bino bisika nyoso bozwami nga momu na zambe mosali na bino pasteur Chapo Malamba représentant légal ya église Bethesda tabernacle Église mère ezali na Kokana Ojaen et aux appels na ba branche mususu notamment église na Montréal na Canada et na Wambo Kola pambola bino bisika nyoso bozwami na lingaki na ngolo oyo kolo asali biso tomona na lisusu boye na nzela ya maloba na kolo tokabola moke maloba na nzambe kolandisa matango tozwami mpe posa na nzambe mpona eklesia na ye na mikolo oyo tozwami motuna moko ezali motuna oyo tokotunana mpe ntango nyonso ezali kotungisa motema na ngai me na moto akoyanola yango kolandisama lolenge oyo maloba oyo ekuti yo epai wapi ozwami akomi na nzambe elobi soki oyoki mongongo na ngai ekokanga motema na yo te kolo atindaki liloba mpe liloba esikolaki kolo yesu liboso na bayekoli apesi lisese tolobi parabole amokanda na Luc chapitre 18 verset 8 na kotanga mpona tososola moke Luc chapitre 18 verset 8 alobi il leur fera proprement justice mais quand le fils de l'homme viendra trouvera-t-il la foi sur la terre? Il y a solo to fandi na mokili oyo ezali monde moko hostile makambo ebele ezali ya mabe akambo mosusu ezali ya malamu soki nkolo afungoli miso na yo matoi na yo okososola ete ntango tokomi ekomi ntango mabe motuna oyo na nsima na masese kristo apesaki alobi ntango mwana na moto akoya eske akokuta kondima me tozonga moke na nsima na parti a ya verset biblike oyo ezali na mingi bana na nzambe bazali kotungisama konyokwama komona pasi bisika ebele na se na moi na molimo to na nzoto mingi bazali kotungisama misusu telema kotungisama eleki mingi kondima na bango ekiti mituna ezali mingi ebiyano eza moke
kolela na bango ezali kokokisama na maloba na Nzambe epai wapi Paul alobaki tango toza kobika nano na bomoi na nzoto oyo tozali kotungisama mpe komona pasi kasi Paul alobi tango mwana na moto akoya na lumbangu akosala bango justice bao nyonso banyokwamaki bao nyonso babatelaki kondima bao nyonso batungisamaki banyokwamaki mpo na sango malamu banyokwamaki au point au péril ya vie na bango ya bomoi na bango babatela bonzambe bandimaki persécution. Mamana likambo na biso to na motuya ya matea na biso tongo na lelo ezali epai wapi ozwami epi sika nyonso oyo okutami motuna oyo kolo azali kotuna yo na ngai tango mwana na moto akozonga akokuta kondima na se na moi kondima ezali essentiel na bomoi na bokristo kondima yango ezali kotonga oyo nyonso ezali kosala kati na biso te tozali bana na nzambe mpe yango ezali kopesa nzela na nkolo kozala na biso na bomoko mpe totambola lokola bampaka na ntango na kala batambolaki na kondima bayikaki mpiko mpe balongaki nasepelaki mingi totala ndenge mokili ezali lelo pe mingi ya bana na nzambe ndenge bazwami lelo tokomi na ntango oyo toza lisusu na repere te tokomi na ntango oyo toza lisusu na référence te ezala na ngambo na bai na mokili ezala na ngambo na bai bayebi nzambe ezala na biso ba oyo tozali koteya sango malamu repère ezali susu te motuna oyo ekwei na ntango malamu bible elobi soki oza na kondima soki omoni ete ozali ya kotelema keba kengela mpo okweya te bipai nyonso oyo ozwami nayebi ke bozali kolanda mateya oyo ezali une interpellation na moko na moko na biso lokola mwana na nzambe lokola mosali na nzambe lokola oyo nano mbala ya liboso nano akutani na liloba na nzambe te toza nauti koloba toza na repère moko te meme na baoyo tozalaki kondima na biso ebandaki kolanda tobandaki kotala ndenge ya kotambola na bango ndenge ya kobanga na bango nzambe ndenge ya kosambela na bango koyika mpiko na bango bazalaki bamodele mpo na biso me lelo mingi baza lisu bamodele te yango motuna oyo kolo atunaki koloba ntango mwana na moto akoya akokuta kondima na moma oyo mokili ekoti na mobulu oyo okoki koyoka kosala mosala na nzambe to koteya sango malamu kondima elembi elikia ezali lisusu te kondima ya makasi ezali lisusu te c'est une réalité qu'on ne peut pas ignorer ya solo parce que pasi eleki mingi bible elobi na mokanda na Matthieu 24 verset 12 à 13 bible elobi parce que iniquité ekokoma mingi bolingo ya ebele ekolemba tokomi na ntango oyo na verset 13 maloba na nzambe elobi epai wapi toti kotanga ba oyo bakoyika mpiko bakobikisa milimo na bango na mokanda na apokalypse
Kolo na zela na Jean na île de Patmos na lettre na pas na Éphèse alobi comment mokanda on tinda ngo na ecclesia Éphèse na yebi misala na yo à verset 2 y Apocalypse otoeba kakate ko batela bibwele onzambe apesi biso mais toyeba pe komi batela pe ko tambola lolenge nzambe akosepela biso parce que sengoni ne kozala mokolo wana kolo aloba na tsikala ko yeba yote misusu bakolo bana teaki na kombo na yo na sala ki nyoso na kombo na yo na sakola ki na kombo na yo babeli babika ki na kombo na yo mais akoloba na basali mosusu koloba na tsikala ki koyeba binote bobangi nzambe koki kaka te kozala na bandimi mais bobangi nzambe esengeli pe kozala na biso bate esengo na biso ekozala mingi mokolo wana tango nazali ko rendre compte ya mosala oyo atindaki nga kosala ngai pe aloba mosali malamu mosali malamu yaka na bopemi na koyekoli sabato kaka te basambela na koyekoli sabato kaka te babanga nzambe mais na kosala nyonso nazala pe mutu na sambela avant na yekolisa libota na bato na bana na nzambe kosambela soki na koyekolisa libota na nzambe kobanga nzambe esengeli ngai moko nazala na moto ya liboso ya kobanga nzambe ndakisa mpona bango nalobaki na ebandeli ke tozana mokili ezali hostile ezali mabe makambo mingi ezali ya mabe ezala libanda na ndako na nzambe ezala na kati na ndako na nzambe mabe ezali mingi nini epai wapi okobombama esika nini oyo kozwa esika kopema kaka boye te eleko eleki motuya epai na nkolo kopesa lisese oyo ya mwasi akufela mobali lolenge ya bande kobelema ntango nyonso kotungisa mosambisi oyo na nyonso oyo Christ était conscient ya ntango na suka combien mokili ekokoma injuste makambo mingi ekokoma ya mabe ayebaki ntango oyo tozali ayebaki na kosakola mpona ntango oyo tokomi alobi mosambisi oyo ata alobi ata na bangaka nzambe te mais mwasi oyo lolenge azali kotungisa ngai wi eza na mingi na bana na nzambe baza kotungisama bomoi ezali kaka na losambo mama papa akolandisama bisika nyonso oyo ozwami kolemba te ikampiko ndenge nautaki koloba na mokanda na Matthieu 24 verset 13 oyo akoyika mpiko ntina suka akobikisa mpe akobika bien sur akobikisa molimo na ye lobiko ezali kati na nkolo yawe alobi molingami na ngai oyo azali kobila ngai soki akwesi kondima akosepelisa ngai lisusu te akopesa ngai esengo te batela kondima parce que kondima ezali essentiel essentiel mpona ngai mote nayekola ba patriarche ba koko na biso koloba abraham babatelaki kondima batikalaki na kondima ntina suka na ntango na bango tobatela kondima oyo akoya kosala justice alingi koya kosala justice bible elobi akosuka na mapata ma parti oyo aya verset 8 na Luc chapitre 18 justice na nzambe ye nde azali retribution ya moko na moko ya mwana na nzambe akoya kokata mpe kofuta likambo na moko na moko ndenge moko na moko atambolaki na se na moi kokata likambo oyo akokata te kaka mpona bandimi akokata ezala mpona bandimi ezala mpona biso bate
yango ezala bino bate ezala biso bate ezala bana na nzambe to bate la kondima to ikampiko kati na kondima to tambola na kobate la maloba na nzambe na apokalipsi alobi oyebi nyonso oyebi bao bazali ba kotambola malamu oyebi konyokwa mapona nga otungisa mingi mpona nga me loko moko nazo sepela lisusu te parce que bolingono ya liboso okweisi yango ndeko eloko nini esali ete obungisa bolingono ya liboso na Jérémie alobi chapitre 2 alobi Israël moseka na ngai obanda ekolanda nga meme bisika ya kokauka mabele ya kokauka milona ezali te toyebi esobe esobe ezali esika soki oloni milona mpo ebima eza na pasi me alobi Israel moseka na ngai obanda ekolanda nga bisika oyo mabele ezali ya kokauka bisika nyonso nazalaki obanda ekolanda nga oye tozongela bolingo ya liboso oyo ata nali ata nali te ata naza na yango ata naza na yango te naza na yango lokola naza na yango te naza na yango te lokola naza na yango motema na ngai ezali ya kokangama na nkolo lelo bozwi bomengo ekomi kokabola mingi bato na nzambe tolobi kaka pasi te nzambe asali ngolu tozala libanda ya mboka epai wapi nyonso ekoki kozala me mutu kati na bozwi kati na esengo bobangi nzambe ezali te nazali kosenga na yo ndeko epai nyonso oyo ozwami lendisama mituna motuna oyo soki nkolo azongi lelo akokuta kondima kati na yo kondima ezali essentiel nasengi bolingo ebande kotinda yo kobanga nzambe atotikali yo moko kokima lisumu bisika nyonso kokutama maloba na nzambe na monoko na yo ozalaki na mokolo obanda ekokila obande ozalaki na mokolo obanda ekobima koteya sango malamu ozalaki na mokolo oyo obandaki komedite liloba na nzambe ozalaki na mokolo oyo obanda ekolinga ozala yo moko mpo oyoka molimo na nzambe tokomi na ntango ya koyoka molimo na nzambe ya kotambusama na posa na nzambe na kotambusama kolandisama oyo molimo mosantu azali kosakola na ntango na suka akomi elobi oyo aza na molimo na nkolo yesu te aza ya nkolo te ezaka na molimo na nkolo nde tokososola motuya ya ntango oyo toza tobosana te makomi elobi mbula nkoto eza lokola mokolo moko epai na nkolo mokolo moko epai na nkolo ezali lokola mbula nkoto nkolo abelemi mpo na kozonga mwana na moto aza na ekuke mpo na kozonga ntango ye akozonga akotelema na mapata embala moko na pwasa ndenge miso ebetaka bayengebeni na ba oyo bakufi bakosekwa makambo oyo ezalaka lokola masolo mpe masapo me eza solo ndeko alobaki na bayekoli bomoni ndenge naza kokende konetwama ndenge na kozonga bomitungisa te nake kobongisela bino esika na kozonga mwana na moto abelemi mpo na kozonga me alingi kozonga mpo na yo ndeko mama mpo na yo ndeko papa mpo na yo mosali na nzambe bible elobi biso basali na nzambe tokongenga lokola mioto me mioto ya mokili nayebi ke ezali kotungisa biso mingi lokumu nkembo oyo mokili ezali kopesa biso limemia oyo nzambe apesi biso tozala basali na ye toprendre soin ya bampate na ye alobi na mokanda na acte des apôtres alobi boye alobi keba na bibwele ya ngani oyo ozali koprendre soin na bango mpo ete baza bibwele oyo nkolo asikolaki bango na nzela na makila
ya motuya bisika nyoso boza ko landangai ezala mwana na nzambe ezala mosali na nzambe ezala eklesia tokomi na tango ya moto nyoso amizungisa kati naye posa na nzambe ezali te moto akufa kati na mabe libota na nzambe lelo oyo boko remarquer biso na ba faiblesse na ba difficulté ya ko percer na vie spirituelle to na vie na biso na sena moyi liboso na bino ba komi elobi boza pati ya liboso ya kobondela pona biso po eti musalo to za ko sala moyini aza ko sepela na ngwa ta mokete na ba kolesa apotre Paul alobi bobondela pona nga pona za na makoki zambe afungola na nga ekuke yanga koloba ndenge sengali nga koloba afungola nga ekuke ya makambo na bonzambe mystère ya bonzambe pona loba ndenge sengeli na loba bomoto eza na bandelo eza na ba limite bomoto eza na champ exercice ya esika oyi azali kosalela eza limité yango libondeli na bino bana na nzambe libondeli na bino Ecclesia na kolo pona biso basali na nzambe ekosunga biso mingi ekosala ete tozala makasi pe tozwa ntango nyonso bimoniseli malobo esengeli topesa bino nabondeli bino bandeko na kombo na Yesu asengi na bolingo na nzambe tata bosoutenir biso po tokontinue koprendre soin na bino ndenge nzambe alingi ndenge kolo azali kosenga pona yo mosali na nzambe epai wapi ozwami makambo ezali mingi tokomi koyoka makambo ebele kobona makambo ebele nalobaki na ebandeli awa na baoyo balandaki nga depuis ebandeli ke na kati na biso nzambe azali kosepela na makambo ebele lisusu te yo oyo obandaki kobanga nzambe kokima lisumu koluka nzambe mpo na oteya kokila mpo oteya komipimela meme esengo oyo ekoki kopesa mokili mpo oluka présence na nzambe mpo oyeba ndenge nini okoprendre so ya bampate na nzambe ndeko kolo alingi yo mingi ndenge alingi nga pe alingi basali nyonso na se na moyi kolo na biso alobi nakosambisa mokili me nakoyoka mawa na basali na ngai epai wapi ozwami esika nyonso ozwami maloba oyo motuna oyo etunami te kaka na bampate etunami na kati na bampate basali na nzambe na lingomba na Yesu Kristo eske ntango mwana na moto akoya akokuta kondima nauti koloba mosali epai wapi ozwami milendisa bizongisa kati na yo wapi kolo azwaki yo esika nini kolo azwaki yo message nini kolo apesa yo mpo prendre so ya batropo na ye zongela message wa batela kondima oyo esala yo lelo oyeba na lokola mosali na nzambe bible elobi na baoyo bapesaki mingi bakosenga bango mingi ntango tozali kotala makomi na nzambe koloba esambiselo ekobanda na kati na ndako na nzambe oui parce que wana nde maloba na nzambe eza koteyama bimoniseli na nzambe eza kobima nzambe aza koloba me soki na kati na ndako na nzambe mabe ekokutama nakanisi ekozala pasi mingi me soki totali bolingo na nzambe posa na ye ezali kosambisa te me motuna oyo etunamelinga etunameli yo nde kozali kotala nga bisika nyonso ozwami motuna oyo etunami mpona mwana na nzambe nyonso j'aimerais parler passer ce message à l'église Bethesda Tabernacle à Montréal, au Canada. Bien-aimé dans le Seigneur,
J'aimerais vous poser cette question. Pas forcément moi, mais la question a été posée. Autant d'autrefois, c'est venu comme une parabole devant les apôtres, les disciples du Seigneur. Mais aujourd'hui, la question nous est posée. Quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? Je disais tantôt, la foi est essentielle. Bien-aimés, partout où vous me suivez, en France, partout en Europe, la question nous est posée. Dans Luc chapitre 18, verset 8. Quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? Je disais tantôt, la foi est essentielle. Peu importe ton rang, tes potentiels, ta renommée, la foi est essentielle. Vous savez comme moi, à cause de l'iniquité, de l'injustice, d'hostilité de ces siècles présents, il y a pas mal des hommes de Dieu, il y a pas mal des enfants de Dieu qui commencent à trébucher, à oublier la recommandation du Seigneur. Il nous a dit, je m'en vais, vous préparez une place, je reviendrai. Je disais tantôt, il n'y a plus de repères. Il n'y a plus de repères. Ce qui était autrefois les hommes de Dieu matirent, équilibrés, censés nous apporter la bonne nouvelle. Aujourd'hui, il n'y a plus de référence. Parmi nous, on peut facilement trouver l'injustice, l'arrogance, l'orgueil, l'avarice, la cupidité. Parmi nous, on peut trouver tout le mal. Bien-aimés dans le Seigneur, je voudrais passer ce message afin que nous sachions. Jésus de Nazareth, c'est lui qui nous a dit, je m'en vais vous préparer une place, je reviendrai vous prendre, est à la porte. Quand il reviendra pour vous et moi. La foi est essentielle. Dans Apocalypse chapitre 2, verset 2 à 5, il dit, je sais, tu es persévérant, tu as gardé ma loi. Tu sais distinguer le bien et le mal. Les hommes dédiés, censés prêcher la bonne nouvelle et les loups ravisseurs. Tu sais faire la part des choses. Mais ce que j'ai contre toi, c'est parce que tu as oublié ton premier amour. Reviens. Sinon, je viendrai en toi, j'ôterai le chandelier de sa place. Bien-aimés, sans vous mentir, il y a des hommes de Dieu. Il y a des enfants de Dieu qui prêchent la parole, qui demeurent dans des églises, mais les chandeliers y plient. Garde la bonne nouvelle, les dépôts, comme disait apôtre Paul, garde les bons dépôts. Bien-aimé, ce que tu as reçu depuis ta nouvelle naissance, peu importe, enfant de Dieu, homme de Dieu, garde ce que le dépôt que tu as reçu d'auprès des non-aînés dans la foi. Quoiqu'aujourd'hui, parmi eux, nous déplorons. Ce n'est pas la richesse, ce n'est pas l'Occident, ce n'est pas l'Amérique. Moi qui vous parle, j'ai la nationalité canadienne. Mais ce n'est pas ça qui fait de moi un homme de Dieu. Ce qui fait de moi un homme de Dieu, c'est la parole de Dieu que je garde dans mon fort intérieur. C'est la loi du Seigneur qui m'a fait sortir de la gêne, de la corruption de ces siècles, de la méchanceté, des liens de mes ancêtres, des liens de ma famille qui a fait de moi votre humble serviteur. J'aimerais vous passer ce message. Et vous interpeller à chacun de nous. Bien-aimés, gardez la foi.
peu importe la circonstance, c'est lui qui doit venir, va revenir bientôt. Il est à la porte. Peu importe la moquerie, la persécution. Non, ne regardons pas cela. Mais tournons nos regards vers celui qui est le consommateur de notre foi. Vers celui qui nous a aimés les premiers. Celui qui a quitté le trône de gloire. Il a donné sa vie pour l'Église. Prenons soin de brebis comme il se doit. Prenons soin des âmes comme il se doit. Sachant que le vrai pasteur, le grand pasteur, le vrai pasteur de brebis revient bientôt. J'aimerais finir par ceci. Je vous aime, homme de Dieu. Bien-aimé comme moi, serviteur comme moi, ce que nous déplorons aujourd'hui est que on nous plonge, on fait plonger dans un même vase, dans une même maison, on nous englobe tous, mais même autant d'Élie, Élie voulait dire que non, il ne me reste que seul, je suis seul prophète qui est resté, mais Dieu lui a dit non, écoute, il y a aussi des hommes de Dieu qui n'ont pas fléchi les genoux devant les prophètes de Baal ou devant Baal. Oui, il y a un reste. Il y a un peuple que Dieu s'est réservé. Et parmi ceux que le Seigneur a réservé, il y a aussi toi, bien-aimé, qui me suis, homme de Dieu qui me suis, garde la foi. Accepte l'humiliation. Accepte de marcher humblement, même dépourvu de toutes choses. Garde la foi. Garde la foi. Garde la foi. Il n'y a pas de besoin, mais c'est quand Zambé a pas mal. C'est quand Kolo a lundi ça, qu'on dit. On dit, on y a quoi ma pona tango mouke. Et c'est qu'on a vu ce qu'on a là. Tango molai, et son abisso kozala, munene. Oh, ce qui n'kolo a kozonga lelo, c'est kama loba oyo, et sungangai, mosali, di bosonabino. Maloba oyo et sunganga, na bate la kondim. Na continue ko bate la maloba nazam. Na continue ko tambola na sem, kote a maloba nazam, mais oyo na yoka mokole a liboso, bate yanga. Oye me manga na mbongwama. Na batela. Nkona oyo. Bisika nyon sobo zwami. Na senge na libota na zan. Bo batela kondi. Pona nini. Po ete oya sengeli koya. Akomina ekuke. Zambe. Apambola. Kominote na biso mobimba. Koleka. Église Peniel, et pas Wapitoma, Azwami, Kolo Apambola, Amabe, Apambola, Libota Mobima Nabana Nanzambe, pe communauté Nabiso Mobimba, Tobate la Kondima, Tobate la Sango Malamo, et pas Nyonso Zwami, Neko, Bate la Liloba Nanzambe, Bate la Kondima, Bate la Bibuele Oyonzambe, Atie. Liboso na yo pour prendre soin na bango. Tika nkolo apambola na kombo na Yesu. Na kosukisa na libonde li oyo. Kolo merci pour l'opportunité au pesinga. Na telema lisu liboso na libota na yo. Oyo nyonso ayo kililoba oyo. Lendi sabo yambi. Bate la kondima. Pe la moussa elimo ya moko na moko. Poto soso la biso nyonso tango nini tokomi. Tika Kolo nanga pambola. Na kombo na Yesu. Wazali kolo pe mosiko li tobondeli. Amen.